Voilà, bonjour et bonsoir. Bienvenue sur Bolokoko officiel. C'est Dorcas Bolokoko, Gauloise et Abakouk. En tout cas, bonjour na bino, bonjour na bino nyonso oyo bozwi libaku ya kolanda video na nga en direct ya Bolokoko officiel. Et bonjour na bino nyonso boza ebele partout dans le monde oyo botalaka nga, oyo bozo continuer ko s'abonner na chaîne na nga, bozo continuer ko liker, ko partager na ko commenter. En tout cas, nalingi bino ya trop, nalingi bino mingi. Nzambe alola apambola nga bino tosala mosala yango kaka ndenge ekendaka. Merci à tous les Abakuko, merci à tous les Gaulois, à tous les gladiateurs. J'ai reçu beaucoup d'appels, les gens me demandent Dorcas Bolokoko eloko nini esali ke tomonaki otiaki video, postaki video moko samedi, et puis après tokomona video wana eza lisusu te. C'est dire à quoi, cher ami Abakuko, cher ami Gaulois, et chaîne YouTube na ngai eza mpe na mwa problème, hein. Donc ezosalaka soki na poste eloko boye, esenga baréclamation ebele. Soki ingénieur aza te, bakokatanga monétisation yango. Ere nakotiaki video, ekoma kosenga nga babiloko ebele. Nabengi ingénieur, ingénieur na nga alobaki aza dispo te. En fait, j'étais obligé ya kozwa vidéo, kosupprimer vidéo. Donc dès que kaka ingénieur aye asaleli nga, je crois que nakotia vidéo wana. Botala, naosalela telefone. Vu que naosalela telefone, YouTube ekomi na bacaprice nango. Bango baza bato batravaka na YouTube, bango bayebi ndenge ekomi na bacaprice, ezosenga ba HD, banima ebele. Mais à part ça, nyonso eza bien. Nzambe apambola bino, boza ebele partout na monde oyo bolingaka nga. Voilà, donc c'est un peu ça, cher ami. Voilà, je vous avais promis et je vous avais dit que à partir de cette semaine, l'autre bongo lundi, nakoya ko répondre bato tout oyo bafinganga. Semaine oyo eza semaine ya ba réponse ya bato tout. Oyo ere nazalaki na zemi, baya kofinganga. Sikoyo na kiti, nakomi sikoyo normal. Donc boya tofingana. Boya tosala makambo yango ndenge bino bolingaka tosala makambo yango. Na monoko na ye boloba koleka bino. Ngai nayaka moni bokomprenaka te. Ngai but na ngai oyo nayela, nayela kodefendre Sila, eza kovendre artiste na nga, koteka artiste na nga. Yango soki bomoni sur 100, makambo nasalaka ezalaka plus koteka Sila. Avant de commencer na ngai nabosa, toza na film na biso Jean 10 10 na terrain. Bandeko oyo bolandaka SB, cher ami mama Sika ye wana, tokende kotala film na biso Jean 10 10. Tozomona chapelet kuna, frère en Christ azwi mosala, Fleur kuna, mama makambo, baza bamatriaka. En tout cas, tokende kolanda film na biso. Bandeko, consommez Jean 10 10, partagez vidéo, likez, commentez, partagez yango na bacontact no nyonso oza na bango. Dire que je suis Abakouk ezalaka na monoko te, ezalaka nde na misala. Yango nayebisa bino dernièrement, toya kolobaka atekake te. Ngai naza Abakouk, obeta mpe tolo naza Abakouk, mais Abakouk moko ozo arrive même pas ya otala film. Abakouk andeni vrai Abakouk aza moto akonsomaka film, moto atalaka film. Tokende kopartage bafilm, tolike, tocommente, toconsomme bafilm na biso. Cher ami, Sila est là pour nous, nous, nous sommes là pour Sila. Et puis tobosana te, tokende kosabonner na Instagram ya Sila Bisalu, na page TikTok ya Sila Bisalu, Facebook, puis na YouTube na ye. Tosabonner massivement. Babakoko bosepeli mpe na retour ya Dorcas Bolokoko, botielanga baj'aime, bolikele nga, bokomantele nga, bopartagele nga video. Yo moto olingaka Dorcas Bolokoko, osepeli na komona nga, tia baj'aime, like, commenter. En tout cas, je suis là pour vous, je vous aime, les Abakouk. Nalingaka bino ya trop mpe ya mingi. Voilà, toujours walekele. Donc navandi no na ndako, même nakotika te parce que YouTube eza mosala na nga. Mobali na ngai yebi ke oyo omoni mobali ya bato wana baoloba wana, nga mpenza naoconfirme bino, na olemba te, naboti mpenza ya mobali ya bato. Donc mobali ya bato babetela bino lisolo wana, nayebisi ete mobali ya bato talaka YouTube eya mpenza passion na nga, mosala na nga. J'aime mon travail, donc etikelanga mwa temps, ata na semaine moko nasalaka ata trop émission, esalanga ata mwa babien moko boye. Donc tokende yango bongo. Nabi boye, Dorcas Bolokoko, nauta te pa mutu moko boye to na banda kodefendre peut-être. Ya nani moko boye mpona koma kodefendre Sila te. Bino babaku boza batémoin. Nauta ndako na biso na ye moma na no défendre Sila. À l'époque, basara ba balongwe mpe asila baofinga Sila. Or que bango nde basalaka mabe. Na ya nasala défense na Sila. Nasala vraiment défense na ndenge osakana te na Sila. Nalembaka mpe te kosala défense mpo na Sila. Yo lelo ozofinga Sila, ozoya kosolola Sila ye boyeboye ya mokolo ya nani oyo, epuis Sila yango andimaka aza ya mokolo. Po posala makambo Sila asala, il faut omona moi liboso. Po makambo Sila asalaka bana mike bosala yango te. En vrai dire, tosola bien. Mambo Sila asalaka bana mike bosala yango te. Eke mwa moke okomoa film osila akomaka te, il faut ozala mokolo ka lokola Sila. Po komoa film osila akomaka ba belle histoire. Po mwana moke osala makambo Sila asalaka te. Tondimaka aza ya mokolo. Esala bino ndenge nini odefendaki mutu wana, okumisaki mutu wana, olobelaki mutu wana bien, elelo ye obandi oluka odénigre mutu wana, obandi oluka ofinga mutu wana mpona kotombola peut-être mutu moko boye. Nalobaka na bino, défendre Bellevue ou Ursule, c'est pas dire venir insulter Sila Bisalu, non. Tu peux défendre Bellevue to Ursule na makambo ba œuvre na bango basala. Siko makambo ba film oyo bango ba tourna, ba œuvre oyo bango basala, eyokanaka lisusu te. Pour na bino ce pour défendre Ursule, pour défendre Bellevue, il faut na ya kofinga Sila. Or que eza calcul moko ya mabe. Parce que nga pona yo défendre Sila, esenga nga te na finga Bellevue. Esenga nga te na finga Ursule. Na roya na défendre artiste nga correctement esili. Oye yo moko défendre Sila, obenga biso babaku ba meilleur fan du monde. Yo fonga na réglé yo. Na bisa ko no yelo kitoko. Lono na lika no lono na na yo. Et puis yo nga na rotio na chaîne, na rotio na ni miniature na nga. Pétasse le roi yo donc nga na rofanda tina na chaîne na nga. Ouais mais c'est vérité. Ouais eloko to na makambo te. Na rotio na chaîne na nga jamais. Yo na miniature na ngo kota te. Obenga Babakou ba meilleur fan du monde. Lobi les Abakouk, vous êtes le meilleur fan du monde. Oh lelo Babakouk a commis meilleur fan impoli du monde. Et comme Babakouk, oh on a tondimi peza makasi. Babakouk a fait impoli. Wana déjà eza casquette na biso obotiela biso. Voilà cher ami. Bon comprendre na ndako likolo on a na bébé. Ah bébé ezalaka ka boy. Ya comme eza bébé miliki. Voilà. Na biboy. Okumisa biso Babakouk tobenga na téléphone te. Tozala même pas na besoin na yo. Oya o défendre Babakouk. Obenga si na meilleure actrice. Azui trophée. Mais à l'époque aussi bando sur la bien na belle vite. À l'époque aussi ozara leka Ursule te. Leki kutu te parce que yo pas Ursule. To lo ba to tanga lelo lelo na kombo nango. Et pas Ursule. Ozara leki to zara ne madame Peshanga. To kendara bien. To sola penza bien. Yo pas Ursule ozara leki te. Ozara madame Peshanga. To sola bien. Po ero longwaka ba bengana ko na kasafu bokenda ko kotaka libala penza. Mam na ba bana bandali ba yebi. Na ndaka ba Ursule. To sola kitoko. To tele loko nelo parce que vous avez besoin que to ya koloba, to ya koloba, to kolemba te neti nga boya na bandi. Bato ba ka boyo ko ndongo zolo ba ma mupepe ya ya na zekonda. Maman na nga yebi ko sala wale pour otara pour vous dire que un mois juste ya pamba so botali nde na commune zo ngala kaka. Po mutu mutu na un mois po ngala ya difficile. Mais nga na opesa. Donc na roya te maman na nga tika na veni émission nya vani pe na bima mupepe. Ce que j'ai moi c'est ma bité obanda msala lelo te. Vanda ata après 3 mois. Donc bo banga na bino les abuba ko boza bien. Boato solo là. Mozara pe na Belvite. Ozara pe na Ursule. Ti oya kokumisaka Sila. Obengaka Bakouk meilleure fan du monde. Obengaka Sila meilleure actrice. Azwi trophée mwana mboka na oyo na baartiste comédie ezala te. Biso bato olobaka yango te, c'était toi. Nde oyaka oyaka koloba makambo wana. Meilleure actrice oyo bengaka lelo lobi. Lelo akomi faux actrice, akomi jalouse, akomi motema mabe, akomi oboma bato, kobokela bato ba maladi. Directement tokoyeba ba identité na bino bisika ni boza, c'est la jalousie oyo ezosala bino. Bozoyina Sila dans les pamba. Ovandi boye, tu te réveilles un bon matin, tu te dis que cette fille nalingi suye te. Dans le temps, dans maman babi dans les pamba, mpenza dans les pamba. Bozoyinela Sila nini? Tolobi nango bokechu. Boyinake mpo na nini? Parce que yo moko okumisi obenga ya na nga, mwana papa na nga. Mwana papa no lelo na télévision ofinga mwana papa na yo. Lelo na télévision ofinga meilleure actrice oyo obengaka sikoyo natuna bino, na bino, na Sila, banani baza bazoba. Babaku j'aime ebele. Botinaka ba j'aime ebele, ba commentaire ebele. Tosola kitoko na bino, na Sila, banani baza ba vrai zoba. Parce que Sila, en aucun jour akoya vanda na télévision alobela yo. Mutu munene, yana expliquer yo. Fiel okokilo azwaka ta banda théâtre kala. Yo ozalaka na bagagi liboso ya Cardozo ti. Mais ta Cardozo lelo, fier. Banga ndako Cardozo afutela, banga mutuka, banga vie Cardozo ya nango, mais yo tikali. Yo nga nga na comparer na mutu mosusu te kaka Cardozo. Yo nga comparer na mutu mosusu te, Cardozo kaka. Moi to solola na kitoko. Sila koyaka ata mokolo moko te, Sila mpe na télévision boye, Sila alobela yo, ayebi yo nanu te. Est-ce que yo na Simba yo marka? Est-ce que yo na Simba yo oza na eloko yo osala oyo ke lelo tovanda boye tolobi te, cette fille na Simba leka tika pe eza te. Mais Sila soki tobabi to bando tanga ba film oyo Sila asala na Simba, oyo atika, oyo ti lelo peut-être ba cassette na ba CD yango etekamaka eza tala meko. Yaya na bande lisusu venir défendre Ursule ou Bellevue. So wana besoin parce que Bellevue aza fi ya récompense. Au défendre ye azwi yo akoti yo na film ya récompense yo. Yango yo moni yo ngana bengo fi ya récompense. Omoni ke ero bandi ofinga Sila. Ale Bellevue akomi ozwa yo abando te na film. Mais avant Bellevue ando ozwa yo te. C'est parce que t'as commenté, obandi t'as commencé à finga Sila, nde Bellevue est poussé Bellevue azwa yo. Sika bozaka bazoba, po ngai vraiment omoni nga Dorcas, je vous jure. Nalobaka na bino bandeko botalaka nga moko Sila esangaka Dorcas na kabelo mbongo. Mokolo yango na kodefendre na nga Sila. Nazalaka na clair na bino mashaba mona nga te. Mokolo Sila akoma olukaki amoni nga bakabengi nga 100, 200. Nakodefendaka na nga lisusu Sila te. Vous savez pourquoi? Parce que dans le monde, il y a comme corruption. Comme, comme corrompre, on a pour défendre. Naza suna maloba te. Bon, moi, je le fais gratuitement. On a eu un petit manangé yebimi. Oui, ça me fait du bien. Mais mon color, l'homme, comment on attend, on va bengi na tête de yo, va 100, yo, va 200, yo, na ko défendre la lisusu si la te. Parce que wana ekomi siko corruption, comme on luka siko, ok? A corrompre, on va pour défendre, et bien, na ta fingi la ke, ba pona na mona bongo. Je le ferai pas. Po yo moko nanu zoba wana, yo zoba oyo, il faut milobela ke ngai Bellevue na abenganga na chaîne na ye te. Mais qu'est-ce qui fait que lelo nakomo fingele, nakomo finga Sila, Bellevue akomo benga nga? Et parce que fingi Sila, parce que finga Sila te Bellevue na abengo te. Po er avandaka amonaka yo na télévision, olio benga ba fan na ye, ba famille libota, les meilleurs fans du monde. Mais yo benga famille libota te, obenga les Habacucs, le meilleur. Obenga nde Sila, obenga Ursule te meilleure actrice te. Wana pe l'époque obimaka déjà na Ursule. Bozalaka déjà mwasi na mobali. Obengaka pe Ursule meilleure femme, meilleure actrice te, obengaka nde Sila. Bino boni boza boye, boza ba fan révolté ya SB. Bolala boya ko défendre mutu, le reste Sila tia yo kate. Tu croyais que soko yo loba bongo Sila obengo na ba film. Sila parce que Sila Sila bizarre en fait, je peux dire ça. Sila wala mkaba kakila na yo to mona Osepela noka te, on dirait pressentir eloko moko boye, ndeti soki ezalaka epai na yo. Malgré défense osalelaka ye, malgré kokumisa okumisaka Sila. Sila sikoyo yo na ye banda otuta te. Amonaki ah, epesaka te. Abakuki tielanga j'aime. Tia commentaire. Beaucoup de gens, beaucoup de likes. Abanda omonaka esimba te te ye mpenza te ye aza te aye te. Amonaka bongo. Yango omoni yo na SB otikala jamais kosala passage. Yo na SB ekoka kobenga yo te, oya mpe na niveau ya SB te, parce que SB faut oza na niveau. Soki oza na niveau ya SB te okoleka te. Nayebisa bino nalobi mui muchopi, bomona muchopi ya bima salite na SB te, tia kokata kima. Lelo yango mafinga sila oui. Po SB ebimisa michopi vraie salite, ana elamba olata te. Bino mona SB lipa ya nguba. Botuna beaucoup des artistes ou des acteurs oyo balekaka wana na kati ya SB, oyo bakoyo bakenda kokota mudungu. Bayi mudungu. Bakenda kodesa bilamba mpo bayo tourner na kati ya SB. SB eza miroir. Yango SB eza rêve na bino. Yo SB eza rêve na yo. On rêve SB tellement na vie na yo. Sila n'a jamais pensé à toi. Yango tomboki na niveau yo. Parce qu'on rêve tellement la vie. Parce que si yango batikala mpe kopense na yo te, atikala mpe kotia yoka te, akipa mpe yo mpe te. Parce que okanda nango nde ozongi lelo obi te na ye soki na bando ofinga yaya yo kofinga Sila te. Sila ana bato bayebi kofinga. Eh, Sila ana bato bayebi mpenza kofinga kitoko. So bafingo afingo bien. Sila na bato wana. Neti nga boye nayeba ofingo kitoko, so nabina fingo na ofingo bien. Po yo wana esika ofinga nga te, po nga neti noko, omoni olobaki obi, ebeli na sepela no olobi eh, okonsoma nga. Pendant que naofinga Uxie, naofinga Bellevue, otala nga trop, ya yo kotisela nga mbongo na chaîne na nga. Nga noki un jour nakotisela mbongo na chaîne na yo. Tala nga partie wana bato bakateli nga. Ole batika nga mona tala ata yo, bato nde bakateli nga, batindeli nga yango. Donc otanda alobi mpo na yo. Donc yo otalanga, o nga na fina na otalanga na nga te. Na yeba ata yo te. Mais yo otalanga, ozwa te ya kokonsome ngai. Donc nena no finga Bellevue na X, ebando mpe to chimie hein. Ebando déranger yo hein. Bon ce que so Bellevue na X là bakokanga te. Bazwanga te yo nde okokanga, tu es sûr. Tosolaka. So Bellevue yango na X bakokanga te, bazwanga te, yo okokanga. Oasi. Yo bokokanga te. Ponga na dernière de sosamambo. Okokanga mpe kaka te yaya. Te. Ponga na olemba nango yo fingo te. Je te jure. Et puis er na fingo na fingo na komba sila te. Ponga finga bato na komba sila te. Parce que er na finga ka Bellevue na na X na finga bona komba sila te. Na olemba nanga yo te. Okimi oya sute. Yaka te. Nayebisaki yo biso nde ba IGF les abaku. Yo oza IGF te, biso nde ba IGF. Omoni er tobimiseli yo ba video na yo, tobimiseli yo qui es-tu? Biso nde ba IGF, biso tokanga miyibi, yo ebokanga moyibi te. Parce que jusque là olobi na vérité moko te. Omoni mafuta ematanga lelo ya premier épisode. Lobi na yeba mwasi palokwa. Ngai naza bina molimo na nga, na otanga na nga koma moto abwakela sifa lokwa maladi. Po bokoma bambelaka asila. Sila na bamakambo nye ya BBM bazofinga Karine théâtre Jérémie. Ekomi Sila azofinga Xil. Mais Cardozo basali BBM. Cardozo se sentir piqué te pourquoi? Celui qui se sent piqué connaît l'affaire. Et puis il y a bien BBM te. Ouais, il veut vérité. Sur les 4 lettres, venez nous dire que c'est 4 lettres. Beaucoup se va tout dire BBM, BBM nini? Ya nini? Cardozo yaka bandaka théâtre na ye, yaka bandaka théâtre na da taille ne wana. Akomo ya munene asali kaka azonga taille na ye c'est tout. Bibi ye mani. Fia récompense. Tani Bellevue a récompensé, à quoi tu as film? Bellevue a récompensé, à quoi tu as film? Donc, quoi tu as film? Et c'est là qui yo oyo fingele sila. Mpo akotisa na film. Dans son film na Bellevue Sila te, Bellevue alinga atio na film te. Soni hein. Mais eza bato baya kojouer na SB bazwaka barole gratuitement. Est-ce que Flavien barole oyo epa epa ya Sila azongo afinga esila mutu te gratuitement. Fleur Bangu afinga esila nani mutu te gratuitement. Mais bino ba bafille ya récompense Bellevue mpo azwa na film il faut ofingele mutu, il faut oloba nde mabe, il faut osala boye, boza bafille ya bongo. Or que sikoyo bosouffrir nango ya mabe yaya yaka na ye neti kona oya oyo soko oye te nga na otiko te yo mpenza walai kanda otianga na page no. Et puis yebaka yango nga naza mutu te okotuna Davina nasali ya menace de mort yo oyebi nga te nga naza mutu te yo yo vraiment omoni yo yo foya yo soko oye te omoni mopepe oyo bato bayebaka kobima yo fo bimisaka mopepe wana. Je vous jure yo mpenza fo bimisaka mopepe wana yo foya soko oye te oza mpenza lashe babengi mpenza lashe makasi yo boyo to bobo te minoko yaya ya mokobe yaya nani yango ayebi te ka bakuka aza impoli nani ayebi te ka bakuka azali fan a détruire théâtre moto adétruire théâtre boomona ye mais boyo neti fila bere moto akaboli baartiste bozomona ye mais bozozwa bere oleti ya fila lelo omaka joueur na Bel Art Télévision te pourquoi plein des artistes et comédiens baojouer lisusu na Bel Art Télévision te mpo na nini moto akaboli baartiste bozomona ke moto akaboli baartiste ye yo mais bozoluka boleta fila bere moko oyo eza ya ye te yango boyesa fila bere moko oyo eza ya ye te yaya nga na comprendre nga momo diembela sila mpo xil okangama ne aya makambo te aolia nzoto aolia nyonso makambo apeso te parceke otali kaka te il faut naye nafinga sila mpo nazwa mwa makambo mo te ozwi makambo totie yo ka mpo ngai naza boye natia kokakte nayebi yo te namonaka mokana moko xil mwasi ya xil atambolaka na xil bakendaka bitumba basalaka boye xil atambwisaka matisi eke ezongi donc oyo nde nata namona kaka boye bizarre moko boye fi moko boye nakalkulaka ata te mokala moko boye ebele atioko tampon otala ngai naza ata na tampon te otala nga euta wapi nayebi nde basimba produit te tala maboko tala nayebi nde basimba produit te mais bino bafi ya tioko bafi ya produit yaya tokokani te tokokani te ekofinganga sali tomitalaki tuna bato bafréquentanga bayebisa oki ye Dorcas na dégageaka ye yaya na mwana moke j'ai que 27 ans mais je dégage motu soki atali nga boye akaka nga elengi osoni effort tokutana komona nga mpenza sala effort nga mpenza tokutana mpenza yaya hein toluka ta terrain neutre ngai na tokutana totelema mpenza totelemi ngai na bato baloba tokopona nani totiki nani. Je suis belle plus que toi, nalataka kitoko koleka yo, na na propreté kitoko koleka yo, je vis bien koleka yo, na na ndako ya monene oyo yo okofuta te. Ma maison, je paye $600 koleka yo oyo okoka te. Donc tokokani te. Mobala bato obetela to nasombelanga mutuka atianga bisika bien ici, je paye 600 par mois. Tuna bato bayaka shenga baoyebisa o je vis bien moko ozwa idée te. Yaka ne défendre Bellevue. Bellevue moko mwa film etalama te. Pourquoi? Parce que vous n'arrivez pas à défendre Bellevue, yango bafilm ezotalama te. Venez défendre Bellevue, venez parler de film de Bellevue. Bozo comprendre la film à Bellevue te. Bino po ya télévision ko ye TV bien. Il faut ya ofinga sila okomona ko bien. Ya ya wana eza défense te. Na Bellevue yango aza kaka nayebi te soki aza ndenge nini. Je sais pas soki aza ndenge nini. Po neti nga boso natali mpenza bino oyo mpenza te ye te ye te. Eh, non loba mingi te, cher ami ya bacook. En tout cas, lelo nasuki nanga awa. Yaka ya yaya na ozelo, lelo na regle yo. Lobi na yo regle moto mosusu. Lelo ya na tour na yo. Hein? Babacook, botiela nga ba j'aime. To consommer film Jean 10 10. Consommer film, je vous dis. Babi osila ba titre esili, tala bazoba ba bourrique. O film wana inte déjà tiaka titre na yango, tala bazoba makanisi bino. Bino boza kaka eh Nzambe, mawe. Boyaka na ba comparaison moko eza logique. Boza o film o yaya. Yaya, ero yo. Ero yo. Boka comparer ba film ya FB na bino epesa bino temps devoir. Bokoka te. Abakuti nanga ba j'aime, ah sepeli nanga like nga commenter nga. Akommentele nga. Ixil kanga mbwa na yo. Moni ba mbwa obengaki biso. Yo moko oza vrai mbwa. Yo liaka na, na, na singa ya, ya Ixil. Ixil akanga ko singa singa muya ya Ixil ndenge yo liaka. Tala mbwa oyo mukala ofi moko boya sans valeur. Bandumba moko bandala pamba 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 bo bozosala kindumba ya kilesbienne ya kimobali bosasalaka yango. Est-ce que bino boza basi bokoya mpe na télévision bofingi motu na ndenge mabe te? To raisonner bien, to réfléchir ensemble. Boza mpenza basi bokoya mpe na télévision bovandi mpe bofingi motu? Non, même pas. Boa basi ya bongo te. Bino bokoya teke bofinga motu na télévision parce que bino mo boa na basale vie. Leticia, yo nga Dorcas, tanga na bien moni nga, j'ai que 27 ans, mais naleki yo mosika. Yo aya ya 40 ans, naleki yo. Otema nanga na elo te. So otie tembe, so mwasi ya tembe, toluka terrain neutre nga na yo. Tu vas comprendre que otema nanga na elo te. Otala nga na soni, tala nga bien. Talaka nga bien yaya. Toyaka na babandali bandala yango yaka mpenza. Tokutana ata ata na terrain alima ata epamba nga na yo. Mpo omonake naleki yo loti lobi. Tala ba fille sans valeur oyo. Babengo na théâtre mpo yo fingi moto. Yo na boye ba izo abengo te. Aoki olomba mpo yo fingele esila. Mpo na boye mpenza soki obengo ngai bengo kala. Mais abenga yango na film te. Soit disant que toya bana papa. Bo bana papa moko bandaka abenga yango te poani. Popi naleka na Belart. Ye bandaka abenga yango te poani. Bokoyeba, bokotubela. Bino bokotubela. Na botubeli te. Bafi ya mpoka, fi la vie koleka bino, fi la vie, fi la lokolo pete. Oh, obangi soki ofingi sila, ixila, ixila olinga te, mais awa ofinga sila, ixila omona te. Ndenge ofinga sila te. Apekiso te. Apekiso te, ona lisolo ya mbeto na bino mbala ya botikala na mitikala na butu. Mwa apekiso eza te. Na suki wana, bye bye.